ABC One, Jésus-Christ est le nombre one. De retour sur Internet et voilà votre Jaja Mam, votre présentatrice que vous aimez tellement. Bienvenue sur notre chaîne ABC One. Hein, bah, le but de retour est vérité plus na politique na chaîne ABC One. Beau s'abonner sur la chaîne ABC One, trop membre politique. Ne ratez pas avec Jaja Mam. Suivez, à bientôt. Je vous aime beaucoup. Bote balandi ya chaîne biso ABC One, Jésus-Christ est le number one. Bote ba inyoso ya mboka bazolanda biso de partout dans le monde, bozala ke belé bozolanda ABC One. Merci na ba abonné na biso, merci na ba fan na biso nyoso. C'est toujours moi votre présentatrice au nom de Jaja Mam, toujours na émission na biso vérité plus na politique na mboka. Le loto ko beta moi di solo, to ko la xabino ba image, to tamboli na ba mboka misusu ezali kaka na kati ya RDC, to moni ke RDC, ils ont souffert, ils ont la souffrance, il y a ma case, bato bazo tchakaka kamingi na côté Italie Kinshasa. Mais ceux qui totalisent ont bandi ko découvrir ba province ils ebeli bato bazo souffrir, bato bazo bukabali pa, bato msusu bazo na pasi, ya kwanga, bato msusu bazo na pasi, ya kotanga, bazo na pasi, ya kolia, pasi ils ont tellement ebeli, sans plus tarder ba ko l'accebiso ba image bandi ko na biso bazo na mboka ya Ingende, précisément na Équateur, ba ko l'accebiso bazo bazo balancer libso ba image. Kotala ndenge baninga bazo souffrir mutu moko azo sala musala pona ko gagner ne fils qu'un 500 francs un 500 francs na biso ne stoye bina mboka na biso ndesi na Kinshasa osana 500 francs ni peut-être ko sombela kaka li pesili okozanga moyen ko somba sucre okozanga moyen ko somba miliki okozanga moyen ko sala makambe bele mais na bamboka msusu mutu msusu azo travailler trop dur pour a gagner ne fils qu'un 500 francs c'est parti ba ko balancer biso ba image totale mbote mbote Kombonan. Kombonanga impe mansele. Eh. Yo sagani. Nga na sa ke be so ki muta pe singa mo ambongo. Se nyisa na ke sipi mate. Sipi mate ro wa na ko na koli nga na bana na nga. So ki na jwa ki to nyongo ya musavo. Na futi pe mongwa na se nyisa. Bo e ko manango nga ke na ri nga na bana e bo nga te. Na ke ko se ra kaka kabato. Misa ngo pe ko sa ngo mpasi na kiko sa sa kwa mosa depuis tonga mobima na kiko sa kan sa kwa mosa na uti kuna koli ananga na bana mpasi mkomoso ko sa kuna afuta ko kombe afuta anga sengisa mkomo bimba mkomo bimba sengisa tongo tipo ko futa mi 500 eh sko na 500 no a kwanga kombe a kwanga 100 francs 100 francs eh bo sko mbisi mbisi awa mi francs sengisa De ce que vous savez, vous savez que vous avez de poli ambisi, il faut ça mi komi bale. Est-ce que bato basa sa mino misa ba mona na mingi? Bazali. Ba ali Ba benga bino mi konyoso. Ni konyoso tout. Chaque jour après 500 fois 500. Eh, na lelo siko na ndika na ko na ko sa moza una jo aka nyongo. Ya sengisa. Ah, afuta wa deja li boso ko ko sa msalande. Donc le logo li ati ko ze alobi oza mutu musu. Eh, na jo mutu musu. Siko na baninga batu misu sa bofanda ka kimya na mboka. Kimya ezali te na mboka. Nini yango isusu basa ani soki na jo aki nyongo a moto nyongo ana soki lero na keite ayeko kangisa nga beti nga akena nga na leta lo bi lero endengo kena mosa na nga ite ai lero kaka na ko beto kaka pona 500 eh pona 5 so wana boyo kena ite pwani kasi bongo soki lero na oka kinzoto malamu te arobi lobi na kenda ya lobi so Lelo il fallait tel et moquer, sans quitter. Pas de rendre le quoi à toi, tu comme à bagnam. Ce que au bas ça rend banane. Ou à ça à kanga batou, ou à police, ou à kanga ba police bazalia. Ba police bazali, fait ba panzana, canadicambo. C'est un moto à bon ou à bomaka. Yangana ba police basi ba panzana. Donc, police soga ya kuti yo po vous savez musalate akangi a betio film. Police te, eh ben moto ya pe sa ki yo musa. Ye moga mbi a betio. A pa me mi open a police. Ye na police. Et puis police pa kangi yo. Eh police akangi nga ya robine, po na nini yo beta ki. Ah. Ah, ya inde bo. Sko yo za bana boni. Nga na za bana mitan. Tombe de retour sur notre plateau, bomoni ba image. Mboka nini oyo, et que ki ko tambula na mimbe ko ya boni.
batuba kotuna est-ce que namboka wana président zadi mais biso nyo stoyebi que toza na président o azokumba peuple congolais o azokumba bayimbo kanyoso tokan tsateke mboka na biso Congo toza katumuna kaka précisément Kinshasa non batubazo ko so babaza ko se pencher trop na ville ya Kinshasa toujours na capitale mais bazo bosa na cœur ba province o ezana kati batubaza na ba problème il y a des gens qui souffrent. Mboka nini e koki kozala muto azo sala bilanga banda tongo pour gagner juste en 500 mutalamuki peut-être 4h 5h abandi ake ko sala bilanga pour gagner en 500 na butu pale sabana nae tomoni ba image denge maman a déclaré et tant que une mère ou sa na bana peut-être 4 bana 5 bana obimi na tongo ozongi na butu na valeur juste ya 500 imaginez la suite. Wana tozo boko la bakuluna, tozo boko la nyibi, tozo boko la banani na kati na mboka na biso. Est-ce que mboka na biso eza na président? Bayimboka batuni, bayimboka bazolela, pasi eleki. Totali na ngambo msusu ya ba école. Gratuité c'est bien bon, mais gratuité en haut. Ba élève, bana o ya batu, za bana banyamate. Bazotanga na ba condition nini? Bazotanga na ba condition nini? Batumsu bazo vanda na baba na kati na zamba tableau ici et beba ba professeur msusu baza impayé pendant tant de mois baza na bana na bango baza na famille tout balé saka mboko to sokende wapi to komi wapi où allons-nous tozo bakisa kuluna tozo bakisa makamu mabe na mboka. Le président nous avait promis que le peuple est d'abord a ko se sacrifier pour le peuple jusque là tozo mona et l'autre côté. Azo ko se pencher trop toujours na kati ya ville ya Kinshasa. Mais na kati ya ville ya Kinshasa, on peut s'occuper de tamboli. Mutu na mutu azo pesa ba vie na ye, selon o ya zo vu. Makambo ezo marche vraiment te. Totali na bamboka o eza mipandi ya mboka na biso, il y a toujours de les mal. Les gens ne vivent pas dans le bon côté. Batubaza ko déclarer, batubaza ko loba, que président Mekempe ko bongisa côté social, côté économique, makambo ezo marché te. Ndeko na biso ya cameraman a ko Mekempe ko balancer biso sous ba image ya bandeko bazo like biso na toujours na mboka ya Ingende na Équateur. Boko mona ba image, boko mona école. Bino ba kondiba na bino bazwi ngolu ya kotanga na mboka bapaya. Mais bayimboka bazo souffrir. Boko tala ba image, boko mona école na kati ya zamba tableau na kati ya zamba, imaginez la suite. Bayimboka bazo déclarer, bazo vivre en pété. Bayimboka baza ko se lamenter tellement chaque jour. Et zo sala ba parents passi koto kota la que ba mutumsu sabimi banda tonga zoni butu likolo ya 500 francs. 500 euros et ça insuffisant. Au tali koto ba professeur a ke kota ngisa na école eza gratuité. En retour et bika peut-être yé na fin du mois ko zo moi 10 francs et ko uta na muto azo kamba na mboka. Mais en retour azo zo elo kote. Est-ce que ako continue toujours kota ngisa makamba malamu na bana na biso? Tozo vivre na ba point d'interrogation. Tozo na président na mboka, tozo na présidente. Ndeko na biso akomeka un peu ko balancer biso ba image to kota la, to ko juger ngai na bino balandi na nga elongo. C'est parti. Bomoni, bomoni o eza école. Tango bolo ba école, école. C'est ça au fait la réalité à Ingende. Bomoni, la quasi majorité à ba école eza boye. Bon, bon mon athée, ma tite, on a le fait que va kangé école, va zako exploiter. Voilà les bancs autokuti, hein, bah parents, bah zui bah kati bah ndete, bah zui bah planche amiké, bah bambi. Voilà les conditions. Oyo, bozo mon a awa, oyonde, tableau. Pour moi, tableau, c'est à dire que bah zui deux planches, bah tiango et puis papa colle couleur ya noir. Couleur obozo mona oyo eza peinture te. Eza ba saye fouti. C'est-à-dire que ba sayo ba longola na ba moteur nde ba ye ba pakoli. Voyez? Yango. Bandeko balandi bomoni ba image. Bomoni ba image ndenge makambo ezo kende. Bomoni comment est-ce que école o ba bengi na kombo ya gratuité na kati ya zamba. Botali ba tableau na kati ya zamba.
butali forme kaka ya école obazo ba gratuité ndenge ezoke tozomona a ba député afamba voter bango bazo sala ba don bazo tonga ba école bazo sala maramba minene toujours kaka na ville ya Kinshasa bazo ki ne bazo pesa ba maputa bazo pesa ba sac ya loso ko ba voter bango mais soki si ba voter bango bakozonga lisusu bisika wana ba pesa ka biblo côté bazo sala ngona ba intérêt na bango na nini te bakenda rapé na ba intérieur na bia bamboka na biso kota la sika so franc césar président de la république tozo mon oso kenda ka bamboka ba pa oso kenda juste na bamboka o eza pene pene o eza peut-être na makamba malamu o bato si ba gouverneur na bango ba sala ki makamba malamu mais na bamboka eza ya kati et sika makamba zo marché te tozo mon président asocha makoloté ba imboka bazolela buta la souci ya mboka ya ingende nabike bakonza mboka bozolanda en tout cas message oyo to ba image oyo il faut étoucher bino na mutema bo meke en paix pour bongisa makambo na bino pour boye to ebite zoso kende wapi ba mama bazo sala makasa ko sala bilanga azongi na butu avec un 500 imaginez en paix a ko vivre ndenge nini bana ne bakokola ndenge nini ye moko pa témoigner bana ne basokola kaka na ngolu ya nzambe président moye zalité au côté sa misala au côté sa mama mala mo pe na mboka wana bazana droit ya ko vivre bazana besoin ya kinya bazana besoin ya kolia bazana besoin ya mbongo bazana besoin makampe et simba na kanaba bana na bango pe bazana besoin batanga lokola bana na bino pe batanga ata boko ko kisanga 100% mais ne fiske botungi la bango ba école malamu tableau za la malamu ba wese ya malamu boko sala bango pe badon tozomuna ka boso sala badon awa na capitale badon mingi to mona ki kitaka toujours na capitale bon felina mingi za badon e kitaka na kati na capitale mais na ba intérieur mboka makambo wana batu ba raison na kango te ba continue biso mboka ba tikaka ba laisser aller na capitale mais ba favoriser ka na intérieur te batu bazo souffrir message où ezali ya yo mkonzi ya mboka tokota la ministre te tokota la député te tokota la batu misusu baza mipanzi na te tozo lancer message pas président na biso Félix bana bazolela peuple ezolela yo lo baki le peuple d'abord mais jusque là tozo mona ba action concrète te biso to limite mona ba action gratuité c'est bien mais ba professeur il faut peba se retrouver en retour pour bazape na famille merci na ba yo nyoso balanda ki ABC1 merci na ba abonné na biso bato nyoso balingaka ABC1 Jésus-Christ est le number one je salue tous les abonnés ya ABC1 restez toujours branchés na vérité plus na politique na mboka boko lande sika boko zwaka ba information ya mboka ya sûr toko kende lo musika te toko lo balokuta te toko zala toujours à la page ko pesa bino ba information o ezoleka na mboka esika pasi ezali esika bato bazolela esika bato bazokufa esika bato bazana ba besoin bazana besoin ya aide ya mokonzi ya mboka mokonzi ya mboka ko pesa biso mukongo te ba imboka bazana besoin ba vivre lokola bana na bino bo meke mpe ko kokisa ba posa ya mitema na bango vous allez qui belle au Bolanda qui cherche à maman en tout cas je vous aime beaucoup on se revoit à la prochaine ABC One Jésus-Christ est le nom béol. De retour sur Internet et voilà votre Jajamam, votre présentatrice que vous aimez tellement. Bienvenue sur notre chaîne ABC One. Hein, bah, le but de retour est vérité plus na politique na chaîne ABC One. Bon, vous abonnez sur la chaîne ABC et le bel rabiso trop membre politique. Ne ratez pas avec Jajamam. Suivez, à bientôt. Je vous aime beaucoup.